La plupart ya bamariage lelo, Nzambe ayebi yango te. Nde vrai problème yango wana. So soki econsidere ke na mariage ya liboso mama Lydia, Nzambe ayaki na kati te, akose remarier na ye, wana ya problème te, eza lisumu te. Alors, concernant maintenant mariage ya mama Lydia, remariage na ye, papa Alvin, soki yango eza ko eza na plan ya Nzambe te, ndimelanga ko cette dame est en train de vivre dans l'adultère. Parce que yo ondire obakisi oyo Bible elobi te. Bible etikaka koloba te ke soki ke bobalani eza na plan na ya Nzambe te, wana boko odivorce. Bible esuki kaka ke non, soki ke bobalani eke bokabwani, boza divise, séparé, bosali divorce. Landaka. Moko abala te, azela moninga ntina akokufa mwasi wana. Landaka pensée ya Bible claire. Bible ezalaka boye, Bible eba boye que personne ne fait pas ce que Dieu a uni. Vous comprenez? Par là, on comprend que le mariage, Nzambe moto asangisaka, n'est-ce pas? Voilà pourquoi naobeta sete boye: il y a des mariages oyo Nzambe asangisi, oyo Nzambe ayebi. Voilà. Selon David, hein? Non, mais attends, mais Bible elobi ke moto akabola te oyo Nzambe asali nini? Asangisi. Wa d'accord na nga? Oui, na d'accord, parce que nazoya. Elobi Bible. Nazoya. Bible ebi ke moto akabola te oyo Nzambe asangisi, c'est-à-dire que mariage, Nzambe asalaka nini? Ayebi yango. Vous comprenez? Moto akabola te oyo Nzambe asangisi. Mais moi maintenant, aujourd'hui, je vous affirme que il y a de mariage oyo Nzambe ayebi te. Wana selon yo. Selon la, selon, la, selon, selon la Bible, nako prouver. Mais prouver nga, vas-y. Et vous allez me dire que ce mariage est de la volonté de Dieu? Faux et archi faux. Il y a des mariages comme ça. Parce que parlo, olingi oloba nini? Olingi oloba ke mariage ya mama Lidia ya liboso eza ya volonté ya Nzambe te, ya mibale nde volonté ya Nzambe? Na bande na ye clair, na bandebi boye: soki mariage ya liboso eza na kati ya volonté ya Nzambe, eke mama Lidia akabwani ndenge abali boye, aosumuka, akoti na vie ekobo. Doso liwa ezwi lelo, akeli felo. Soki esoye lelo, akeli felo mpo aovivre vie ya masumu. Mais soki mariage wana liboso yaki na plan ya Nzambe te, yaki mariage oyo otie mpa Nzambe te, bakabwani, aosala ekobo te. Asala ekobo te, là selon toi et non les écritures. Mais na prouve, na prouve yango. Maloba olobi wana ekomami na Bible te, papa. Kobakisa te ke malembe. Pourquoi ozobakisa maloba likolo na Bible oyo ke Bible elobi? Nini oyo na Bible elobi boye na verset otangi: soki mutu akabwani, akoki kobala su te na condition moko. Oyo nini? Akobala soki partenaire na akufi nde akobala. Mais soki partenaire na akufi te, eke abali mosusu, akoti na eko ekobo. Vous comprenez? Par là, je dirais ceci: awa mariage nini bazolobela awa? Mariage oyo Nzambe ayebi, oyo Bible elobi ke moto akokabola oyo Nzambe asangisi te. Vous comprenez? La Nzambe ayebi libala wana, moto akokabola oyo Nzambe asangisi te. Alors soki bakabwani, eke moko abali, akomettre adultère, akovivre na kati ya adultère. Yango nayebi so boye: mama Lidia, ndenge abali, soki mariage na liboso ezalaki mariage oyeki na volonté ya Nzambe, ndenge abali, afere marie boye, aovivre na ekobo. Mais soki mariage na liboso ezalaki na volonté ya Nzambe te, ndenge abali bo, aovivre ekobo te. Bible elobi ke soki kobali liboso, mariage wana eza volonté ya Nzambe te, bokabwani, eza nango ekobo te. C'est ça, Bible elobi bongo te. Nzela te. Bible elobi kaka ke mobali oyo, soki olongo epai na yo, oke opesi dot, bobalani na mwasi mo, boza déjà lié, bokomi une seule chair. Bible esuki wana. Bon, namoni mutu na yo ya problème zala na tunu. Ya yo nde eza na problème, parce que ozo comprendre makambo ozoloba te. Bible etika Namema yo te ke non, premier mariage, deuxième mariage, volonté ya Nzambe ou pas, elobeli yango te. Nzela. Oza ata na verset moko kopesanga te. Ouais, vas-y. Zela, zela nanga na yo moko te akabola oyo Nzambe asangisi. Wa d'accord? Ouais. Nani asangisi? Nzambe. Donc c'est à dire que mpo bato mibale bakutana, babalana, fo Nzambe asani. Asangisi. Asangisa bango te. Motu te akabola oyo Nzambe asani nini? Asangisi. Mais moi maintenant je te prouve maintenant dans la Bible que il y a des mariages oyo Nzambe asangisa te. Wana selon yo. Oh, mais na prouve okasi te. Wana selon yo. Mais na prouve selon ngai te, la Bible te. Bible elobeli mariage oyo Nzambe asangisi te. Bible etika kolobela yango te. Nalakisa yango sikoyo. Otangi Bible bien te kasi. Opesi exemple ya de. Mais yo otangi otangi voilà. Otangi Bible bien te. Loko otangi Bible bien. Yo nde ozotanga Bible bien te, ocomprendre Bible te. Que tellement que tu as été divorcé, olingi que ozo appui moko boye par rapport ya verset moko boye que mariage na yo ya liboso Nzambe asangisaki te. Ntango ngai nazalaka divorcé te, to banda otelema to bandi yo oza courage obanga na ngai divorce ngai moni na mifunda te. Yo funda ngai. Okangami na mwa verset ya Bible moko boye. Est-ce que yo opakola? Yo funda ngai. Lisumu osala mafuta o se protéger. Sikoyo yo mariage na yo ya liboso. Mariage na yo ya liboso. Nalakisa yo, nalakisa yo. Nalakisa yango. Mariage na yo ya liboso. Mais pourquoi bona lakisa? Asangisaki to asangisaki bino te na mwasi na yo ya liboso. Oyo azalaka na France. Kolinga te ke napesa na adresse na ye. Oyo azalaka na France. Mariage na yo ya liboso. Nzambe asangisaki bino to asangisaki parce que obalanaki, olataki alliance na mwana azali. Nazomema yo. Nzambe asangisaki bino to asangisaki bino te. Une grande croisade d'évangélisation en Afrique du Sud à Pretoria avec l'homme de Dieu, l'évangéliste Charles Bameko B52. Yambaloyo, bana Afrique du Sud. Allez, nous sommes très contents. En tout cas, Dieu fait de grandes choses. Nous espérons encore de très grandes choses pour ces 3 jours de croisade. À toi, tout va bien, c'est avec Jésus. Après le 15 juillet, je crois. Après le 15 juillet, je ne serai pas là, non, tous en Afrique du Sud le 25. Voilà, bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke nzambe boyo tobaye lisusu wapi elongo na pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivens Lobo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema ya papa Emmanuel na Boston, mama Mami Ngoma depuis la Suisse, mpe na prophétesse Sansi Kimbangu de l'église Sycomore de vie na Allemagne. Événement eza moko na Afrique du Sud, les Abakouk bana bonne semence nyonso tout tokutana na juillet, na mois ya juillet biso nyonso tout na séminaire ya pasteur Charles Bostra Bameko, l'homme de Mopanga oyo azosalisa na Afrique du Sud. Ekozala bien makasi. Programme bokozwa yango kala mingi te, c'est confirmé déjà que papa kozala sport nde ezoya bientôt là, bokoma kolanda sport. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke nzambe boye tokoye lisusu wapi. Tozali na pasteur David Poutoya qui n'est pas présenté, ye nde tobeta masolo ya mwa mingi concernant maye makambo masalami na église Corps du Christ elongo na pasteur David Mpuku. Shalom papa. Shalom papa Alvin. Bonne santé. Nzamba osala ngolu. Liloba na ba oyo bamona okala okenda wapi? Nzamba azwa lokumu, Nzamba apambola biso bana Nzambe bisika nyonso tozwami, que la grâce de Dieu puisse surabonder dans nos vies. Merci. To tozali oyebi ko tolansaki ba activité moko na jardin botanique chaque jeudi de 10h à 13h ou 14h, mais ezalaka 13h. Alors compte tenu ya ba séance ba délivrance parfois tokomaka ba 14h. Alors il fallait quand même tous se ressourcer par rapport à l'activité wana. Donc c'est ça la raison pour laquelle toza un peu moins rare. Ok, merci pasteur David. Voilà, tozo koba na émission na biso l'homme de Dieu, toninga tobeta lisolo ya tomoni maman na biso la servante de l'Éternel Mama Lydia. Awuti kobala, awuti ko se remarier, polémique mingi esalami autour de son mariage, il y a de son remariage, awuti ko se remarier. Est-ce que ezali permis na une chrétienne ou un chrétien à se remarier après avoir divorcé ou comment? Euh, namoni bandeko balobi mingi eh? Toza na l'homme de Dieu qui est versé dans les écritures. Tomeka kobeta vraiment lisolo yango. Papa David, euh, omonaki, oyokaki sango ya mariage, remariage ya mama Lydia? Ouais, nayokaki sango, namonaki mpe na bapage Facebook. Coup de chapeau, félicitations à elle. Donc c'est ça là. Ok. Remariage, c'est biblique ou comment? Je ne sais pas. En fait, Papa Alvin, concernant dossier mariage, ezalaka dossier moko nanga kozwa yango likolo likolo te. Pourquoi nanga kozwa dossier ya mariage likolo likolo te? Parce que vie ya bato ezodépendre na mariage. Et deuxièmement, enfer mpe porte na yango ya monene ezalaka mpe mariage. Alors voilà pourquoi na bake sujet ya mariage nalingaka kozwa yango likolo likolo te. Donc fo nalobela yango mpenza na bokebi nyonso mpo epermettre mpe bandeko baolanda biso, baoyo deja bana kati ya mabala, baoyo balingi babala, to baoyo na babali mpe te, bayeba kose retrouver face à baréalité wana. Omoni, dossier ya remariage ya notre sœur Mama Lydia eza dossier moko complexe. Bibliquement parlant, elle n'a pas le droit de se remarier. Parce que nulle part Bible epesi moto ndingisa, soki abalaki, adivorcé, abala lisusu, sauf na cas au partenaire na liboso akoti mabele nde akose remarier. Mais soki partenaire ya liboso aza en vie, akoki kose remarier te. Soki ase remarier, fait que azobika na kati ya adultère selon les Écritures. Ozomona, alors par là je dirais que ebela bato lelo base remarier croyant que basala eloko ya malamu, or bazovivre na kati ya lisumu, na kati ekobo evi na bango mobimba. Soki oyebisa ngai, moto oyo vi aviva na kati ekobo, soki Yesu aye to liwa ezwi ye, akokende wapi? Na lieu du tourment. Yo ozali contre remariage ya Mama Lydia? Yango nazoya. Je ne suis pas contre le remariage ya Mama Lydia. Non, napesi yo vraiment temps, expliquer biso bibliquement mpe na makambo oyo mo mpe ovivre quoi, conseil nini? Ouais, parce que prends ton temps. Yesu alobela yango na Matthieu 19 concernant le mariage. Alors awa nazoya maintenant mpona expliquer, napesi point de vue ya liboso ke motu oyo déjà asi abala akoki kose remarier te selon les Écritures. Soki ase remarier, c'est que partenaire ne ya liboso akufi wana ana droit. Mais soki akufi te et que ase remarier, il faut atia na motu na ye ke abikaka na kati ekobo. Donc so Yesu aye lelo, seka akota api lifelo. Soki Yesu mpe aye lelo te eke liwa ezwi ye, aoke na lieu du tourment. Là, selon vous, pasteur? Selon, selon les Écritures. Ok, vas-y. C'est Jésus qui parle de ça lorsque batuni ye baquestion sur divorce na Matthieu 19. Ozomona, c'est Jésus qui parle de ça. Et Paul aussi a parlé de ça sur le mariage. Alors point ya mibale, point de vue ya mibale eza wapi? Point de vue ya mibale eza na likambo oyo nayi naloba. Bible eza claire, elobi boye que personne ne sépare ce que Dieu a uni. Alors déjà, soki na kati ya libala eke Nzambe moto asangisaki bato, eke bato wana bakabwani, donc il faut kotia na mutu ko bato wana bazobika, bakobalana te, bakobalana su te. So babali, baovivre na kati ekobo. Maintenant sikoyo, la question à poser est celle-ci: est-ce que Libala ya liboso ekufaki ezalaki oyo Nzambe asangisaki bato? Point d'interrogation. Papa Alvin, il y a beaucoup de réalité na makambo oteli, makambo ya mabala. Nzambe ayebisi Moïse boye, alobi: "Vous ne pouvez pas traiter alliance avec un étranger sans me consulter." Nde ezali alobi: "Malheur à vous, enfants rebelles, qui prenez des résolutions sans me consulter." La plupart ya bamariage lelo, Nzambe ayebi yango te. Nde vrai problème yango wana. So soki econsidere ke na mariage ya liboso, mama Lydia, Nzambe ayaki na kati te, akose remarie na ye, wana ya problème te, eza lisumu te. Mais soki mariage ya liboso Nzambe ayebaki yango, ndimbela ngai ana kati ekobo. C'est alors maintenant, je dirais na bandeko baolanda biso, peuple de Dieu, le mariage, c'est pour toute la vie. C'est-à-dire, avant obala, il faut oluka oyeba ozobala nana nani. Est-ce que Dieu a accepté ou accordé cela ou pas? Le vrai problème, kobala te parce que âge epusani te, kobala te parce que omoni ke na famille baotyola yo te, kobala te parce que mobali ana mbongo to mwasi ana famille ya mbongo to aza na mbongo te, kobala te parce que baimpose na famille te. Bala parce que tu es convaincu, bala parce que tu sais que c'est la volonté de Dieu. Sinon, dans le temps, okolela. Eza na basi mosusu bakoya na vie, otali ye mpenza, olobi ke o angelu. Otali mobali, olobi angelu. Pesa ye 2 ans, pesa ye 3 ans, pesa ye 5 ans. Pour preuve, biso tout temps tobandaka bolingo, boremarke ko na bainstance ya liboso, incompréhension ezalaka te. Omona mpenza ke mobali na mwasi, harmonie moko. Mais il suffit bayebani, il suffit bawumeli, tala nde bakoma koswana. Okondima te ke bato wana, bato bandaka liboso, oyo azo comprendre moninga ata mabe, oyo azo comprendre moninga ata eza mabe. Mais avec le temps, bakomi kotala na badéfaut, komi kogêner bango, bakomi koswanela. So oyebisanga, motu oyo mpena na ndako bovandaka na ye chaque jour, du premier au 30, du janvier au décembre, ekozala boni? C'est ainsi, avant de se marier, prends ton temps, réfléchis, c'est vraiment important, parce que eza moko ya porte ekoti lifelo, moko ya porte ekotisa yo lifelo. Alors, concernant maintenant mariage ya mama Lydia, remariage na ye, papa Alvin, soki yango eza ko eza na plan ya Nzambe te, ndimelanga ko cette dame est en train de vivre dans l'adultère. Parce que yo on dirait obakisi oyo Bible elobi te. Bible etikaka koloba te ke soki ke bobalani eza na plan na ya Nzambe te, wana boko odivorce. Bible esuki kaka ke non, soki ke bobalani eke bokabwani, boza divise, séparé, bosali divorce. Landaka. Moko abala te, azela moninga ntina ye akokufa mwasi wana. Landaka pensée ya Bible claire. Bible ezalaka boye, Bible eba boye que personne ne fait pas ce que Dieu a uni. Vous comprenez? Par là, on comprend que le mariage, Nzambe moto asangisaka, n'est-ce pas? Voilà pourquoi naobeta sete boye: il y a des mariages oyo Nzambe asangisi, oyo Nzambe ayebi. Voilà. Selon David, hein? Non, mais attends, mais Bible elobi ke moto akabola te oyo Nzambe asali nini? Asangisi. Wa d'accord na nga? Oui, na d'accord, parce que nazoya. Elobi Bible. Nazoya. Bible ebi ke Moto akabola te oyo Nzambe asangisi. C'est-à-dire que mariage, Nzambe asalaka nini? Ayebi yango. Vous comprenez? Moto akabola te oyo Nzambe asangisi. Mais moi maintenant, aujourd'hui, je vous affirme que il y a de mariage oyo Nzambe ayebi te. Wana selon yo. Selon la, selon, la, selon la, la Bible, nako prouver. Mais prouver nga, vas-y. Zwa na juste histoire ya nani, ya Samson. Qu'est-ce qui se passe? Na mokanda juste bakote histoire ya Samson. Nini eleki? Samson a vu une femme du nom de Delilah. Il s'est dit, c'est pour moi une femme à épouser. Samson est allé vers Delilah na makanisa kobala. Mais regarde ce qui va se passer. Derrière la tête de Delilah, qu'est-ce qui s'est caché? Le prince de Philistin, nini eleka awa? Israël à l'époque, baki na roi te. Israël à l'époque, Nzambe alotemisa ba prophète, ba juge, oyo banokamba mboka. Pour la première fois, oyo Israël ezwi roi, eza na 1 Samuel 9. Saoul, dernier juge ya Israël, Samuel, oyo Israël erejetaki. Efengi ba apesa bango, ayebisa Nzambe, ape bango roi, lokola ba mboka mosusu. Israël balokamba mpo ba juge. Et à cette époque, juge oyo azalaka ezalaki Samson. Wana la main de Philistin était au-dessus d'Israël. Bando nyokola Israël. C'est comme ça que Dieu, dans sa volonté absolue, akoya kotelemisa mwana Manoach, Samson, pour défendre Israël. Ba Philistin et comment qui passe pour vaincre Israël? Pourquoi? Parce que il y avait la présence de Samson. Bavandi ba étudier, mais moto to luki na manière nyonso longi ete. Abetaka biso, abomaka biso, tokosala ndenge mpo tolonga ye. C'est comme ça maintenant ba prince ya ba Philistin ba kotala na mboka na bango, bamoni mwana mwasi oyo nakoma Delila. Elle était très belle. Balobi te, omoni mwa mwasi oyo, piège oyo tokotela yango Samson. Lokola makasi tokoki ye te, na bitumba tolongi ye te, totiele mwasi. Batindi Delila nini? Babi kende na vie ya Samson, kota na vie ya Samson, balana na Samson. Mais oke na mission nini? Kende koyeba makasi na evandaka wapi? Soki odécouvrir yango, luka maintenant oyeba nini oyo il faut kosala comme secret po tokomisa ye faible. Toyokani, kende. Cette femme est venue dans la vie de Samson avec une mission. Pendant que Samson amona mwasi ya libala, Delila azomona ye ntamba ya koboma. Et vous allez me dire que ce mariage est de la volonté de Dieu? Faux et archi faux. Il y a des mariages comme ça. Parce que parlons olingo oloba nini? Olingo oloba ke mariage ya mama Lydia ya liboso ezali ya volonté ya Nzambe te, ya mibale nde volonté ya Nzambe. Na bande na ye clair na bande biboyi. Soki mariage ya liboso eza na kati ya volonté ya Nzambe, ete mama Lydia akabwani ndenge abali boyi, aosumuka akoti na vie ekobo. Doso liwe ezwi lelo akeli felo. Soki soye lelo akeli felo. Pour en vivre vie ya masumu. Mais soki mariage na liboso yaki na plan Nzambe te, yaki mariage oyo otie pa Nzambe te, bakabwani, awa c'est ekobo te. Ah, c'est ekobo te. Là, selon toi et non les écritures. Mais n'a pas prouvé, n'a prouvé honte. Wana obeti lisolo, mais Bible, écoutez, papa. Hein? Totangi Bible, Bible ezoloba nini? Quiconque répudie sa femme, sauf en cas d'inconduite sexuelle, commet un adultère. Et quiconque se remarie, dans tous les cas, commet un adultère. Mais au quoi Se il a remarie, Hein? Malembe. Bible nde ozoloba. Bon, alors, tu l'as Mais yo ndenge ozoloba ke soki ezali volonté Mais, na otoloba nini awa te? Mais Bible elobi, Na otoloba nini? maloba olobi wana ekomami na Bible te, papa. Kobakisa te ke malembe. Pourquoi ozobakisa maloba likolo na Bible oyo ke Bible elobi Nini te? oyo nabakisi, yebisa ngai. Olobi ke soki parce que verset otangi na oyo, soki ke mariage ya mama Lidia ya mibale, soki ke ya liboso ezali volonté ya Nzambe te, asali lisumu. Ntango mosu ocomprendre nga bien te. Oh Ntango mosu yo nde ozose comprendre te, ndenge ozolinga ke na comprendre. Yo ndenge oza wana, comprendre makambo ozoloba te. Namoni mo ya Kinshasa, mo ya Kinshasa oyo ebouche yo nini mémoire moyo okoma naloba malamu eza te, eza na bandela mpo nakita mpo comprendre bien. Namoni mutu na dépassé, okomo raisonner nde nini, fo ozonga poto, ozo raisonner nde nini, fo bala. Mais makambo ete ya yo, makambo ete ya yo na ye na bandeli boye. Bible elobi boye na verset otangi: soki mutu akabwani, akoki kobala su te na condition moko. Oyo nini? Akobala soki partenaire na akufi nde akobala. Mais soki partenaire na akufi te, eke abali mosusu, akoti na eko ekobo. Vous comprenez? Par là, je dirais ceci: awa mariage nini bazolobela awa? Mariage oyo Nzambe ayebi, oyo Bible elobi ke moto akokabola oyo Nzambe asangisi te. Vous comprenez? La Nzambe ayebi libala wana, moto akokabola oyo Nzambe asangisi te. Alors soki bakabwani, eke moko abali, akomettre adultère, akovivre na kati ya adultère. Yango nayebi so boye, mama Lidia ndenge abali, soki mariage na liboso ezalaki mariage oyeki na volonté ya Nzambe, ndenge abali afere marie boye, aovivre na ekobo. Mais soki mariage na liboso ezalaki na volonté ya Nzambe te, ndenge abali bo, aovivre ekobo te. Bible elobi ke soki kobali liboso, mariage wana eza volonté ya Nzambe te, bokabwani, eza nango ekobo te. C'est ça, Bible elobi bongo te? Nzela te. Oh. Tozala bato. Bible elobi kaka ke mobali oyo, soki olongwe epai na yo, oke opesi dot, bobalani na mwasi mo, boza déjà lié, bokomi une seule chair. Bible esuki wana. Bon, namoni mutu na yo ya problème, zala na tunu. Ya yo nde eza na problème, parce que ozo comprendre makambo ozoloba te. Bible etika te ke non, premier mariage, deuxième mariage, volonté ya Nzambe ou pas, elobeli yango te. Oza ata na verset moko kopesanga te. Ouais, vas-y. Zela nanga na yo moko te akabola oyo Nzambe asangisi. Wa d'accord? Ouais. Nani asangisi? Nzambe. Donc c'est à dire que mpo bato mibale bakutana, babalana, fo Nzambe asani. Asangisi. Asangisa bango te. Motu te akabola oyo Nzambe asani nini? Asangisi. Mais moi maintenant, je te prouve maintenant dans la Bible que il y a des mariages oyo Nzambe asangisa te. Wana selon yo. Oh, mais na prouve okasi te. Wana selon yo. Mais na prouve selon ngai te, la Bible te. Bible elobeli mariage oyo Nzambe asangisi te? Bible etika kolobela yango te. Nalakisa yango sikoyo. Otangi Bible bien te kasi. Opesi exemple ya de. Mais yo otangi, otangi Bible bien te. Loko otangi Bible bien. Yo nde ozotanga Bible bien te, ocomprendre Bible te. Que tellement que tu as été divorcé, olingi ke ozwa appui moko boye par rapport ya verset moko boye ke mariage na oyo ya liboso Nzambe asangisaki te. Ntango ngai nazalaka divorcé te, to banda otelema to badi yo oza courage obanga na ngai ngamoni na mifunda te. Yo funda ngai, okangami na mwa verset ya Bible moko boye. Est-ce que yo opakola yo funda ngai? Lisumu osala, mafuta ose protéger. Est-ce que yo funda ngai? Bible elobela. Ofunda ngai te, ngai na mifunda ngai moko. Na adultère. Oh. Na ndenge osala mariage, l'état civil, famille bazwa badot banini, oye bokabwani na mwasi no, olataka kutu na alliance, olongola alliance, yeba ke ozali na kati ya adultère. Koencourage yo un pas, vas-y, natikeli yo temps, loba. Nga na oprouve na Bible ko il y a de mariage oyo Nzambe asangisa te. Bible etika kolobela yango te. Ah, mais kasi nazolakisa na Bible. Sikoyo yo, mariage na oyo ya liboso, mariage na oyo ya liboso, nalakisa wana, nalakisa yo, nalakisa yango. Mariage na oyo ya liboso. Mais pourquoi bona asangisaki to asangisaki bino te na mwasi na oyo ya liboso, oyo azalaka na France? Kolinga te ke napesa na adresse na ye. Oyo azalaka na France, mariage na oyo ya liboso, Nzambe asangisaki bino to asangisaki? Parce que obalanaki, olataki alliance na mwana azali. Nazomema yo. Nzambe asangisaki bino to asangisaki bino te? Nazomema yo na raisonnement moko. Komema, natuni yo. Mais otuni nga, laisse-moi. Nzambe asangisaki bino to asangisaki bino te? Je peux me défendre. Vas-y. Ok, le critère est bel et bien clair en disant ceci. Vous ne pouvez pas faire prendre des résolutions sans consulter Dieu. Oconsulta Nzambe te. Nazoya. Mais répondre nga maman direct comme maman midi à 14 heures pasteur. Eza na répondre te. Maman na oloba ezosunga bato bana bandako. Tozozela lobi osala mpe bajeune frère na biso baza awa bacameraman na babali te nde nazotuna mambo na oloba esunga biso esunga mpe bango répondre nga direct pardon john ndenge aza boye il faut bala yo ndenge oza boye il faut bala papa wana na fiancé bazotuna na moto ah tala bazotuna azotuna nga mpe nga natuni yo yo répondre nga oh lala mabe nosuka nini otuni question olotika moninga aloba okata ye. Bon, vas-y loba. Je peux répondre maintenant. Napesi yo temps loba. Ok. Mais pesa réponse na question nango. Bonga nakenda na libanda na répondaka te. Parce que concernant likambo ya divorce na ngai yo tolobela yango te. Nga na mifunda en pleine émission te. Na mibimisa en pleine émission que non na divorcé. Nde ozwaka courage maintenant ya kolobela yango te. E ozalaka divorcé okoloba ngo. Je réponds. Concernant domaine ya mariage, eza domaine moko très complexe. Très, très, très complexe. Oyebi ke Élisée asakoli mpo na femme sunamite. Année telle oyo ezoya okobota mwana. Mwana abotami. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Bible dit que non, Dieu ne fait rien sans révéler ses secrets à ses prophètes. Élisée comme prophète de Dieu, aza na mwana, na mwasi, na papa, na esika moko. Mwana akufi, Élisée ayebi te. Tant cette femme va aller vers Élisée, Élisée osutuka. Abi mais comment est-ce que Nzamba abombeli nga eloko yo? Vous savez pourquoi Dieu fait certaines choses? C'est pour atalisa biso ke tolaka bato, tolaka banzambe te. Il y a certaines choses qu'on peut faire parce que omoni mwasi oluli ye osepeli na ye. 1 Samuel 16 omona histoire ya Samuel vers Eliab dans la maison d'Isaïe. Qu'est-ce que l'écriture nous dit? Samuel a vu Eliab. Il était séduit par son apparence. Il est allé avec cette corne pour oindre Eliab comme roi. Mais Dieu lui dit quoi? Ne prends point garde à son apparence ni à sa hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. Vous les hommes, wana Nzambe aloba na Samuel, vous les hommes, c'est-à-dire en commençant par toi les prophètes, bourrés d'onction, et les autres, vous les hommes, vous considérez ce qui brille, mais moi l'Éternel, je considère ce qui est caché dans à l'intérieur de l'homme. Qu'est-ce que cela veut dire? Samuel qui avait l'onction, face à Eliab, il était séduit. Il allait oindre Eliab par erreur, malgré qu'il avait l'onction. Vous pensez qu'aujourd'hui, ce qui n'a, nakwei nabali mwasi oyo aki destiné nabala te la vie, mais elongoli nga prophète pasteur? Non. Cela prouve avec suffisance que toza bato. Seul Dieu reste Dieu. Seul Dieu ne peut commettre d'erreur. Seul Dieu ne peut tomber. C'est comme ça que nous nous sommes mariés par précipitation. Vous pensez que moi je peux avoir honte de parler de ma vie? Non. Ce sont les erreurs que nous avons commises. Voilà pourquoi tu retiens un peu de Moussousou. Et aujourd'hui, s'il y a des gens maintenant qui peuvent parler sur le taux exagéré, il y a un divorce de l'église, c'est parce que nous avons commis des erreurs. Flattés par l'apparence, par l'éloquence, par la beauté. Pourquoi na berere? Alors, tiens, moi, na mutuko, il y a des mariages que Dieu ne connaît pas. Na personne histoire, il y a Delilah na Samson. Delilah, princesse de Philistin, a été préparée pour séduire Samson. Avec comme objectif de connaître ses secrets. Papa Alvin, divorcer n'est pas un péché. Et n'a jamais été un péché. Quand est-ce que le divorce peut engendrer un péché? C'est quand le divorcé, dans la volonté de Dieu, se remarie. Ça que son partenaire meurt, ça devient un péché. Et deuxième, ceux qui pèsent dans la volonté de Nzambe te. Ceux qui dans la volonté de Nzambe te, lisumu te. Yango ezali volonté ya Nzambe to ezali volonté ya Nzambe te divorce na yo? Na expliqué clairement awa. Kasi na tuni yo, yayo ezali volonté ya Nzambe. Nous avons commis des erreurs comme des hommes. Ah. Et ça, je l'avoue. Mariage non, ya liboso ezali volonté ya Nzambe te. Mais oui. Ok. Et na marché bango te. Osali mpe lisumu te. Nani? Ndenge oboyaka mwasi na yo ya liboso. Mais naboyi na cause te. Cause ya infidélité? Yoka, yoka, yoka. Kasi Bible elobi sauf na cas ya adultère. Ya yo eza nini? Ça maintenant c'est une vie. Ça c'est ça c'est ça c'est maintenant c'est une vie. Okangaki ye na mobali. Ça maintenant c'est une vie. Parce que olongola pe alliance. Parce que awa eloko bosana ya nini? Ye azala nango ti lelo. Azala nango mais yo olongola. Eloko bosala awa eza nini? Oyo tobosana awa eza boye. So na bina beta mabe na ye. Vas-y comprendre. Maman mwana ngai ye. C'est-à-dire que na kobebisa réputation ya mama mwana ngai, qui n'est pas une bonne chose. Mabe ewuti epa na oto epa na ye. Na bandeli boye. Lokola nga pasteur, nga nde pasteur, nga nde papa, nga nde mobali. Lokola tokabwani, c'est mabe ewuti epa na ngai. Ewuti epa na, Ouais. ok. C'est mabe ewuti epa na ngai. Alors, Parce que pourquoi nga nde papa, nga nde alors, mobali. Pourquoi tu as été pressé à kolongola alliance? Ya longola tata na otilolo, yo longola alliance. Ye Olingo se remarier? aza na ba raison oyo alongoli alliance te. Aza quand même Nga. moi espoir, mais yo longoli espoir eza lisusu te ya kozongana na ye ou comment? Oh. Obongisa. Pasteur, osili mayele ou comment? Espoir Papa eza? Lili. Oyebi moto aleka na nzela oyo baswa ye na nyoka. Soki aleki so nzela wana, ata akota ngo na keba keba. Oyo na aleki te, akota ngulu ngulu. Ah, ok. Donc nzela oyo na leka na yebi yango bien. Papa lui mta kosa ote. Il y a des hommes qui souffrent, il y a des femmes qui souffrent. Ok, vas-y. Il y a des hôtels bina ndako, moni bina ndako kitoko, ndako bien. Mais ces gens souffrent à mort. Au nom de l'amour. Au nom de l'amour. Ok. Atala biboto mesala to wumeli na lingaka ye. Cette personne accepte de souffrir au nom de l'amour. Ba mususu ba boya kobima à cause ya bana. Ba mususu ba boya kobima parce que bato bakoloba. Ba mususu ba boya kobima ba la réputation ya famille. Ils acceptent de souffrir comme ça. Mususu ba boya kobima ata la intérêt bo songolo. Ebele bazonyokwa mabongo. E na kati ya konyokwa mana bazosumuka nde. Parce que abeta mabaku, ayimaka, ayimaka, ayinaka même. De nyonso wana eya masumu. Azo vivre na vie ya koaccumuler masumu chaque jour. Tout ça pourquoi? Parce que aboyi soni. Aboyi bana banyokwama. Aboyi mokili eloba. Po alingi moto wana. Papa Alvin, ba vivara 2 fois te. Ba vivara 3 fois te. 4 fois te, ba vivara mbala moko. Après la mort, c'est fini. Tu ne vas plus revenir à la vie. Alors, tant que vous avez bomoi, yebaka nini kosala malamu. Dire non, ce n'est pas un péché. Quand tu n'as pas de mauvaises intentions. Même la Bible est claire, le bini. Loboko oyo moni e kumbo na mabe kata yango. Quand Bible elobi, 2 personnes ne peuvent pas marcher ensemble. Na nzela so bayokani te. Ça c'est la Bible. Na Matthieu 5 elobi nini? So botamwa na nzela, yekola kobongisela moninga. So ota akotila pa mbula matari. Yoki bakokanga yo kuna, bakosambi so bakokanga yo. Bible epesi biso la résolution nyonso. Les gens souffrent, je vous dis. Nga bato ba présenter nga boye, ba, comme commissionnaire, hein. Moi, c'est présenté au commissionnaire. Moi, sinon. Papa Alvin. Toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Obimina moi si boye. Na ba commissionnaire moko songolo face ya motu moko boye babimisi commissionnaire natomboki. Mwasi oyo obala? Ah, te, nabi wana abala te, naboyi ba problème. Oh, papa, nayebi lisolo très bien. Ok, toke, vas-y, silisa. Ah, yango nde ba réalité mingi eza na ndako ya mabala. Imagine ndenge oza boka, ndenge oza, ndenge ozaleli wana, mwasi bobimi, boki affaire mo boye, mwasi abimiso commissionnaire, esalo ndenge. Parfois les gens nous accusent. Nayokeli yo mawa. Les gens parlent de nous, tala moto boye, tala boye, tala boye, boye, un jeune pasteur bavantier, escroc. Est ce que ce que les gens endurent, ce que les gens vivent na barelation amoureuse, yo yebi? Yo so mona mwasi obloqué, obloqué ex na Facebook. Pourquoi Bible recommande un sacrificateur akobala mwasi oyo aza oyo de vierge te? C'est parce que mwasi oyo aza de vierge avant l'expérience de ja ya rapport sexuel. Mutu na mutu aza na makasi oyo Nzambe apesa ye. Yo kozala ata mosu osalaka 5 minutes na mbetu, mais mwasi wana awuti na relation oyo mobali na ye neti lelo bajon omoni oyo boye, amel atia nkoro, ameli boma papa, soki boma mama, ezalaka nini, soki mogomboro, ozomona ameli meli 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 biloko wana na nzoto ya mwana bato. Et cette fille a vécu cette expérience pendant na mobali wana. Maintenant aye koya epa na yo, yo ya bato oyebi kaka Yesu e, Yesu e, fe kanga ye, oyebi makambo wana te, ozomona. Donc toi tu pars naturellement parce que awuti na relation oyo déjà kuna ano, soki mwamba papa, soki mwana nini wana, mama Kati Munga, Nzambe apambola yo, atekaka. Donc azwa na biloko wana sikoyo epa na yo, ozo comprendre. Donc dès qu'akuti insatisfaction sexuelle, ndimela ngai, edérangera mwasi, ekotindika mwasi, parce que lorsque la femme est insatisfaite sexuellement, le femme connaît ce que je dis, eranda bango triste, bakomaka na bamathume d'office ese na comportement na bango. Nde omoni mwasi mikandakanda comme ngala mikuse, comme comportement mabe. C'est comme ça que Dieu, pour préserver le sacrificateur na baréalité wana, il les a ordonné ya kobala basi oyo bayebi mibali te mpo na makambo wana, ozomona. Alors quand est ce que mwasi obali vierge abandi kovivre, abandi kosala banko na ndako wana, ekomi so na baréalité spirituelle, parce qu'il y a des héritages oyo moto ayambaka yango biologiquement. Abimi na libota oyo mama ndumba, ahérité yango. Libala oyo babalaka te, famille oyo babalaka te, abimi na famille wana d'office, soki na libala ekoréclame ye po abima libanda, ekochange comportement. Bongo nde ezalaka. Cependant je dirais na makambo eteli makambo ya mariage, makambo ya mabala, bien aimé dans le Seigneur, faut faire attention. Il y a des âmes qui pleurent. Bato bana bozolanda nga, mamoni na oyo baboyebi nga na si namona mwana mobali akangi valise, akangi bisaka. Ce n'est pas en Europe, en Afrique. Mobali akangi bisaka, abima, atikala mwasi ndako. Pourquoi? Parce que trop, c'était trop. Atala nini, nakokufa, c'est le moyen oyo nakosala, nakima ata kokima. Et il y a des femmes aussi comme ça qui pleurent. Mobali konyokola, mobali ko yaya, bavivaka deux fois te, bavivaka trois fois te, quatre fois te, bavivaka mbala moko. Conseil nga na kopesa yo, soki otente na baconseil esimbi te, na losambo oyo erataka te esimbi te, batela nzoto na yo. Moto akolinga okoleka yo akozala te. Donc bendana na pete, la vie continue. Olie ya kondima vie ekufa ekata na vent. Papa vie makambo mabala ya baréalité. Moto ya liboso asolaka na nyoka ezalaka mwasi ya mobali asolaka na nzambe, mwasi asolaka na nyoka. Ça dit beaucoup, hein? Ça dit beaucoup. C'est comme ça omona poto mibali bazonyokwama awa. Ndeko Jani ye akei ti ozoka lisolo na ye ake na pete nyonso. Vous pensez que Johnny peut revenir encore vie? Soki opportunité ya Nzambe apesi ata 5 minutes ke Jani lamuka, lobela libala, ebi conseil akopesa bato bakolela te. Il sait ce qu'il a enduré, souffrance wana tire meme na lilita. Ndeko Kikeser emeneya bakoza liwa na ye nini si bolingo landa banzembo nde nyonso. Donc il y a beaucoup de réalités. Quand je dis beaucoup de réalités, yango proverbe alobi ya oyo abali mwasi ya mabe, mpasi na ye eleki caridos. Vas-y comprendre quelle souffrance. Yo so okota bo ozwi telefone na mwasi, okoti okuti mwasi asonaka bamarabu, mais oza pasteur. Vas-y comprendre, yo pasteur, mais mwasi asonaka bamarabu. Ose rendre compte kasangaka mbongo mbo opesi mpe mbongo wana, nzoka mbongo wana apesaka marabu. So mbongo nini oyo apesi marabu? Ah, bibalabala ozomona oyo na vie yango, nanu yo obali te, nanu obali te, sala keba. Makambo toloba oyo epeso mayele. Yo kafike ti lelo nga nabali te mpo ani mpo na nazobosa kobala te te. Oh, awa ekomi komi likambo ya lisu likolo ya lisu. Nabala mpo na divorce lisusu, mpo ozwa nzela su oyo alobela ngai awa ke oyo ozalaki divorce, odivorce deuxième fois. Non, non, malgré que Dieu nous a fait grâce, oyo asali biso ngolu wana. Donc bolamu eza liboso. Alors faut beaucoup faire attention, papa Alvin. Domaine ya libala eza na baréalité ebele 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 ya bato bakokɔta lifelo likolo ya mabala. Donc omoni ke mwasi aka na ndako aza à l'aise te, mobali ya na ndako aza à l'aise te. Oh, Bible alobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais actuellement mambo na oloba, makambo na oloba actuellement, bana mibali bayi mambo na oloba oyo, bana basi ya lelo, soki okelinga ye, osentir mpena ke no vitesse ya makambo no ebandi okita, bandi ozala bloqué. Donc ole basi ya lelo bazala baporteur ya bonheur, oma porteur ya malheur. Tu te rencontres avec une femme, makambo omi bloqué, makambo etambola te. Tout ça pourquoi? Batamboli tellement mabe. Amoni ya Jean abimi na ye, ya Pichu abimi na ye, ya Paul abimi na ye, ya Papi abimi na ye, ya Prosper abimi e nyonso wana bazoya na bademon na bamalédiction na nzoto ya mwasi. Il y a un homme que moi j'ai connu, j'ai rencontré. Cet homme est venu aye kotubela nini bandosala bango, bando utiliser baénergie ya basi botia yango ndenge nini. C'est-à-dire akozwa mbongo ya 500 000 $, 2000, apesi jeune fille abima na ye. Ndenge abimi na ye, abende chance ya autant d'années, atikeli semence ya mabe. Alors semence atikeli ye ezotindika fille wana maintenant avivre via mobulu. Ntango vivre via mobulu, nini esalema? Aobima na bajeune garçon. Pendant que babima na bango, basemence na bango ekodepa na ye, et cet homme là abénéficie nango. Kana bajeudi awa nde ya kotumbola frère Cédric, soki yo omona ye ozomona. Alors imagine toi maintenant ko oke kobala une ordure. Toi tu as vu une femme, mais c'est une vase vide, elle n'a rien en elle, tout a été déjà prise par une force maléfique. Et une telle femme, soki aleki na délivrance te, ndimela ngai, ndako nde ekozala kimia te. Mobali oyo abali ye akovivre makambo ya mabe. Soki aleki na blocage te na nzela mwasi, elle n'aura pas un bon comportement. C'est comme ça omoni lelo bato ba arrêt cardiaque eleki ebele. Ba AVC, ba arrêt cardiaque, mpo nini? Tellement accumulé ba problème, accumulé ba souci, ebotie maladi. Papa Alvin, bandako ozomona, bandako oyo, bandako ozomona oyo ekosaka biso, ata omoni ndako yango ozonginga, ekosaka biso. Kota na kati nde okoyeba nini elekaka kuna. Na ndenge ozoloba, c'est par rapport à du vécu ou comment, je ne sais pas. Mais papa Alvin, nous avons vécu des choses, hein. Nga ndongo moninga yao, moi quand ma mère était morte, moi j'avais juré vie na nga mobimba na obala jamais basi mibale, na ozala jamais divorcé. Nga na jura, j'avais 12 ans. Nalela, nakoma divorce, polygamie, na tumba, j'ai dit de paroles. Mais qu'est-ce qui m'est arrivé dans la suite? Imaginez que nanga na fiancé moko à l'époque, nakuta mwa mwasi bakouche ne 5 fois. So olingi azoya mpe na botanique, azoluka délivrance, bakouche na ye 5 fois. Nga nakanga ye. Là, c'est dans quelle année? En 2008. 5 fois de mes propres yeux. Ya liboso nalimbisi, ya mibale nalimbisi, ya misato mpe conseil, quatrième conseil, cinquième, non non, en tout cas yo walokwa nzete na ebale, ata après 1000 ans okoma ngando te. Natiki, elle est là, ayaka na botanique koluka délivrance. Toanaye chaque jeudi, aye jeudi andolela, nape bakonseil, nakopesa conseil naye fo tubela, atubela, kotubela et tobondeli Nzambe. Et je sais que Nzambe akosala grâce, aobala, Nzambe akosala grâce, parce que au moins elle a été consciente, elle s'est repentie. So imaginez, je vécu ça. Nakuta na mwa mwasi mosusu abimaka na papa aboti, papa oyo aboti père ne biologique. Mwasi non. Ah, papa Alvin. Oh là là. Omoni moto akende Égypte. Kotanga komo te, c'est mieux. Oyebi moto adévierge ye? Papa ne biologique. Ah bon? Papa na délivrance ya mwa mwasi na moi, j'ai failli mourir, babetanga kake. Histoire vraie. Comment tu l'as découvert? Ye mo moto atubelaki to? Atubela te. Tovanda nde boye na ndako, namoni awa tatouage, mavana tatouage te awa na épaule, tatouage ya mwa mwasi. Oh, mais qu'est-ce que je vois là? Olie moko ayebaki yango, asutuki anga crème. Si tu oses de sortir, bakobeta yo. Atie tembe, akwei sur place. Prière, alamuki: dis-moi la vérité. Ekomaki ngai naolala, naolota ndoto na kati ya mai, na kati ya mai nani reine ye banga bakurone nga na kati ya mai. Osoki ndoto, mais oyo baloti nga nolota. Il y a beaucoup d'histoires na mabala omoni oyo. Et c'est comme ça que Dieu va m'ouvrir les yeux ce jour-là. Nekomona mwasi oyo na nini na ye, sirène. Nabi délivrance, moi j'ai failli mourir. Nga j'ai failli mourir, c'est une histoire. Après otubela? Nde après ntango expliqué nake na prophétie. Nde ekotubela ngo tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye. Papa oyo aboti biologique. Omona makambo oyo. Nde mutu oyo abiza na ye. Wow, oza fort. Moi je vous dis que nga nakenda boye, nabimi fiancé. Jour oyo nakokende kozwa facture, nakenda te. Okondima o? Balambi me nake te. Ah. Surtout nanga mpo na nini? Mwasi akosaka oke, soki alali oyo asutuka boye, amoni onde elilinga mo ntango atala bomoni papa azokende aboka miso omoni jipe etombwami efe ba maintes reprises akolaka omoni supe etomaka alongoli. Priez, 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 Dieu va révéler autre chose. Olobani awangani e na suka nango vérité ebimi. Papa na ye biologique na ye moko mwasi babimaka inconsciemment te, consciemment. Ah, merci pasteur. So yebisa ngai papa Alvin, mwasi ya bongo, oui, parce que nabala kaka. Après ça, okutana ba aventure mosusu. Mais makambo ozobetela makambo oyo oyo kala mingi te awa. Tala, so nabi nafongo omona oyo cicatrice. Oyo j'ai failli mourir, hein, na nango awa. Nga babetanga kaki ntango aza biso. Elongwe na kikopina kifiança ekomi ntina mwasi obali. Voilà, oyo omoni, oyo omoni, oyo omoni. Pasteur David, c'est trop profond. J'ai failli mourir. Merci beaucoup. Ni t'étais Dieu, ni t'étais Dieu, ni t'étais Dieu, ni t'étais l'alliance traitée avec Dieu. Nde tokote nango te, nde tosolola te. Je sais de quoi je dis. Merci. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Bon, voilà bon. Pourquoi je dirais ceci. Avant de te marier, attends, on va divorcer, on se remarier. Papa Alvin. Moi, j'ai connu une sœur. Non, on peut te le sur après. Cette sœur, na ndako ya libala, aboti. Babeti batonga na césarienne. Bapesi mikolo fo oyo ako koya kosa couple mobali. Le jour oyo asa couple mobali, moni perte de sang. Oyo tanga la Bible. Ebanda le jour wana. Somo. Na ndenge abima libala wana, perte ya sang. Somo. Fallait tokutana maintenant nabondela mpo na ye mpo ekatana. Merci beaucoup, papa. Euti wapi na libala? Merci beaucoup, papa. C'est la fait votre numéro rapidement. Il faut bander au Basunga par rapport au ministère place aujourd'hui. 243 82 411 32 46 plus 243 82 411 32 46. Nzamba pambola biso bana Nzambe, bisika nyonso tozwami na mokili. Nzambe asali biso grâce, to on a été sollicité quelque part, place oyo tokozwa nayebi te nalobela yango. Ouais, vas-y, vas-y, lobela obligé. Donc esika moko tozozwa mpona kotia œuvre ya Nzambe, on avait eu des problèmes par rapport à place. Nzambe asungi, tozwi place moko juste eza na victoire, jusqu'à la victoire, kaka na victoire, kaka na victoire, mosika victoire te, jusqu'à na rond-point victoire wana quelque part tozwi esika wana. Alors ça nous demande de moyens. Je sais que osunga tellement batu, parfois foutre bato babillets ainsi de suite, ou tu as aidé plusieurs personnes. Ça c'est pour l'œuvre de Dieu. Tu es convaincu de nous soutenir, tu es convaincu de mettre ta main na makambo etali mosala ya Nzambe. En tout cas Nzambe alola akozanga te kopambola biso. Alors il faut tokangisa garantie locative pour la place wana, to remettre yango. Il nous fait environ il y a 4000 $. Donc soki Nzambe a simbio motema, n'hésite pas de nous appeler ou de nous faire un transfert à partir ya numéro wana ya WhatsApp. Et Nzambe alola akozanga te kopambola biso. Merci beaucoup, Nzambe apambola biso. Merci beaucoup, Bonzambe na Bonzambe lo les ofuta ko to soutenir pasteur David, to soutenir Église Corps du Christ et que ça a bien makasi contact ya pasteur yango na likolo. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe na Bonzambe lola ezofuta sima na to ya koloba ke Nzamba boye to baye biso na masa zo service concentre à la prochaine, bye. Ok, ko kobala une ordure. Toi tu as vu une femme, mais c'est une vase vide. Elle n'a rien en elle. Tout a été déjà pris. Par une force maléfique. Et une telle femme, soki aleki na délivrance te, ndimela ngai. Ndako ne ekozala kimia te. Mobali oyo abali ye akovivre makambo ya mabe. Soki aleki na blocage te, na nzela mwasi, elle n'aura pas un bon comportement. C'est comme ça omoni lelo bato ba arrêt cardiaque eleki ebele. Ba AVC, ba arrêt cardiaque mpo nini? Tellement accumulé ba problème, accumulé ba souci, ebotie maladi. Papa Alvin, bandako ozomona, bandako oyo, bandako ozomona oyo ekosaka biso. Ata omoni ndako yango ozonginga, ekosaka biso. Kota na kati nde okoyeba nini elekaka kuna. Na ndenge ozoloba, c'est par rapport à du vécu ou comment, je ne sais pas. Mais Papa Alvin, nous avons vécu des choses, hein. Nga ndongo moninga yao. Moi, quand ma mère était morte, moi j'avais juré, vie nanga mobimba. Non, on va jamais bosser mibale. Non, on va jamais divorcer. Nga na jura, j'avais 12 ans. Na lela. Na comment divorce, polygamie, na tumba. J'ai dit de paroles. Mais qu'est-ce qui m'est arrivé dans la suite? Imaginez que nanga na fiancé moko à l'époque. Nakuta moi moi ba coucher 5 fois. So lingo azoya pe na botanique, azoya koluka délivrance. Ba coucher na 5 fois nga na kangai. Là c'est dans quelle année? En 2008. 5 fois. De mes propres yeux. Ya liboso na limbisi. Ya mibale na limbisi. Ya misato na pe conseil. Quatrième conseil, cinquième, non, non. En tout cas, yo, walokwa nzete na ebale, ata après 1000 ans, okoma ngando te na tiki. Elle est là. Ayaka na botanique, koluka délivrance. Toi, on est chaque jeudi. Aye jeudi, elle est là. Na pe ba conseil, na kopesa conseil. Na il faut tubela. A tubela, ko tubela. Et tobondeli Nzambe, et je sais que Nzambe akosala grâce akobala. Nzambe akosala grâce parce que au moins elle a été consciente, elle s'est repentie. So imaginez, je vécu ça. Nakuta na mwa mwasi mosusu abimaka na papa aboti, papa oyo aboti, père né biologique. Mwasi non. Ah, papa Alvin. Oh là là. Omoni moto akende Égypte. Kotanga kombo te, c'est mieux. Oyebi moto adeviaza ye? Ah Papa bon? né biologique. Ah bon? Papa, na délivrance à moi, moi c'est la moi j'ai failli mourir. Babetanga kake. Histoire vraie. Comment tu l'as découvert? Ye mo muta tubelaki to? Atubela te, tovanda nebo na ndako na moni awa tatouage. Ma va tatouage te. Awa na épaule. Tatouage à moi mwasi. Oh, mais qu'est-ce que je vois là? Olie mo ayebaki yango, asutuki. Anga crème, si tu oses de sortir, ba obeta yo. Atie te makoyi sur place. Prière à la mouki. Dis-moi la vérité. Et comment nga na olala na olota ndoto na na kati ya mai. Na kati ya mai nani reine ye. Banga ba couronner nga na kati ya mai osoko ndoto mais o ba lozi nga na olota. Il y a beaucoup d'histoires na mabala omoni oyo. Et c'est comme ça que Dieu va m'ouvrir les yeux ce jour-là. Neko mona moi so na nini na ye. Sirène. Nabi délivrance, moi j'ai failli mourir. Nga, j'ai failli mourir. C'est une histoire. Après un retour là. Mais après, tant à expliquer na, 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 la prophétie. Mais un retour là, on tala bo, tala bo, tala bo, tala bo, tala bo, tala bo. Papa ou beauté biologique. Omona makambo yo. Nde mutu oyo abiza na ye. Wow, oza fort. Moi je vous dis que nga na kenda boye na bimi fiancé. Jour oyo na kenda kozwa facture na kenda te. Okondima o? Balambi me na kete. Surtout nanga pona nini? Moi ça kosaka OK. Ala soka lali oyo asutuka boye amoni onde lilinga mo ntango atala bomoni papa azokende aboka miso omoni jipe etombwami efe ba maintes reprises. Awala omoni sous-vêtement balongoli. Priez, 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 priez. Dieu va révéler autre chose. Olobani awangani. Et na suka nango vérité bimi. Papa na ye biologique, na ye moko mwasi babimaka inconsciemment te, consciemment. Ah, merci pasteur. So yebisa ngai papa Alvin. Mwasi ya bongo oui parce que nabala kaka. Après ça, oh. Okutana ba aventure mosusu. Mais makambo ozobetela makambo oyo oyo kala mingi te awa. Tala, soki nabi nabi na fongo omona oyo cicatrice. Oyo. J'ai failli mourir hein. Na nango awa. Nga babetanga kaki. Ntango aza biso wana. Elongwe na kikopina, kifiança ekomi ntina mwasi obali. Voilà. Oyo omoni, oyo omoni, oyo omoni. C'est trop profond. J'ai failli mourir. Merci beaucoup. Ni t'étais Dieu, ni t'étais Dieu, ni t'étais Dieu, ni t'étais l'alliance traitée avec Dieu. Nde tokote nango te, nde tosolola te. Je sais de quoi je dis. Merci. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Bon, voilà bon. Pourquoi je dirais ceci. Avant de te marier, attends, on va divorcer, on se remarier. Papa Alvin. Moi, j'ai connu une sœur. Non, on peut te le sur après. Cette sœur, na ndako ya libala, aboti. Babeti batonga na césarienne. Bapesi mikolo fo oyo ako koya kosakupela mobali. Le jour oyo asakupela mobali, moni perte de sang. Otanga la Bible. Ebanda le jour wana. Somo. Na ndenge abima libala wana, perte ya sang. Somo. Fallait tokutana maintenant nabondela mpo na ye mpo ekatana. Merci beaucoup papa. Euti wapi na libala. Merci beaucoup papa. C'est la fait votre numéro rapidement. Il faut bander au Basunga par rapport au ministère place aujourd'hui. C'est 243 82 411 32 46 plus 243 82 411 32 46. Nzamba pambola biso bana Nzambe bisika nyonso tozwami na mokili. Nzambe asali biso grâce to on a été sollicité quelque part place oyo tokozwa nayebi te nalobela yango. Ouais, vas-y, vas-y, lobela obligé. Donc esika moko tozozwa mpona kotia œuvre Nzambe, on avait eu des problèmes par rapport à place. Nzambe asungi tozwi place moko juste eza na victoire jusqu'à la victoire, quand la victoire, quand la victoire, mosika victoire te jusqu'à la rond-point victoire wana quelque part tozwi esika wana. Alors ça nous demande de moyens. Je sais que Osunga tellement batou parfois foutre ba billets ainsi de suite, ou tu as aidé plusieurs personnes. Ça c'est pour l'œuvre de Dieu. Tu es convaincu de nous soutenir. Tu es convaincu de mettre ta main na makambo etali musala ya Nzambe. En tout cas Nzamba lola aozanga te ko pambola biso. Alors il faut to kangisa garantie locative pour la place wana to remettre yango. Il nous fait environ il y a 4000 $. Donc ceux qui Nzambe a simbio mutema, n'hésite pas de nous appeler ou de nous faire un transfert à partir ya numéro wana ya WhatsApp. Et Nzamba lola akozanga te kopambola biso. Merci beaucoup Nzamba pambola biso. Merci beaucoup Bonzambe na Bonzambe lo les ofuta ko to soutenir pasteur David, to soutenir église Corps du Christ et que ça a bien makasi contact ya pasteur yango na likolo. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe na Bonzambe lola ezofuta sima na to ya koloba ke Nzamba boye to baye biso na masa zo service concentre à la prochaine bye.